Cantique des degrés. C'est un privilège, adorer c'est notre droit. Cantique de degrés, c'est votre émission que vous aimez tant, émission Tovan de la Kamaloba, où Langanze Mwazali Koyemba, tant aux autres Nessa Kaye Diki Diki, Nazali Kope Sebino bonsoir, nous nous vendons la Brazzaville, nous saluons Ndenge Bokomela Kabiso, Zambe na Lola Pambo la Bino, dans les provinces Mobima Kinshasa, Mokozi na Bakoza Pambo la Bino, na Mandak na Bino, Bondimi Tokoti na Baboutique na Bino, Tovan na Bino Elongo. Tous allez partager maloba na nzambe na nzela loyembo na pamboli mokili mobimba o balanda kabiso mingi bande konso bazaka na Paris pe les États-Unis na Australie pe na Europe mobimba na Afrique du Sud to salite na Angola zambe apambola bino mais na kozala ngambo kote na za équipe charismatique kuna na kati ya sima kamera tozana keli bobo mwana mayele zambe apambola yo to salite Etienne kuna na kati ya machine zambe apambola yo. Lelo tozu susu libaku malamu ya koyambela bino musali na Nzambe vous allez découvrir kalamingité mais avant de découvrir lié to la nana loyembo kitoko ya mama nada loyembo na tanga zali koyemba pona ba meilleur vœu na batu nyonso bazala ki fidèle na kati ya cantique des degrés to la loyembo wana on se retrouve tout jusqu'à après. Merci beaucoup loyembo kitoko mama nada walesa place aux alliés nzamba pambola yo kitoko makasi. Bonsoir papa. Bonsoir papa Badi. Nzambe apambola yo. Amen, merci. Na sepeli mingi no eko répondre l'invitation na biso na poko alléluia dimanche. Nazolo basusu nzambe apambola yo. Amen, merci. Nalingi batu nyonso bazola na biso na bandako na bango na poko alléluia. Ngali napesa okombo na yote nalingi batu mususu bamoni akoti na salon na yesi oyo pour se présenter na kombo na yosalani osalaka nini awa toyambaka nini bayebi toyambaka badoktere te toyambaka bafootballeur te ozana. Vraiment merci beaucoup pour la parole. Comme on a eu eza Aaron Kwete. Aaron Kwete nazali moyembi na kati na Église EJCC, donc l'Église de Jésus-Christ par la croix. Ici, nazo œuvré en tant que serviteur kuna, nazo yemba pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Papa Aaron Kwete au banda musique. Vraiment, merci beaucoup pour la musique. Au banda na âge ni soit musique ezalaki dans la famille. Vraiment, merci beaucoup pour la mutuna. Naïna bandi musique. Nayebi papa nanga abanda koyemba mama nanga abanda koyemba babanda kosala na protestant ndenge na ngai makambo ya Nzambe depuis 8 ans papa abanda komema nga na église azomona nazo mipesa mingi na banzembo ya abanda koyemba toutefois nazo sala nazo yemba soki papa yembi na ye pe nazo nzembo na ye na yembi. Donc il y avait une grâce là à moi
tokomi na 96 na 96 je sais ezali un jour na fandaki na ndako. Il y a un pasteur de l'église Foi Audacieuse, pasteur Josué Kapongo, na Chikapa. Na mboka Chikapa. Bisika na banda kufanda. Na 96, pasteur Josué abengi ngai na ya na campagne. Banda ko ya epana biso azomona ndenge nazoyemba wana ezo marquer makasi. Il m'a invité na église. Na commune église erwano uze okobetela batu uze muyo simbaka pasteur elangwisa epo abengisa nayembaka nzembo ya Fermato Samuel na mituni nzambe pona nini boye pona nini boye pona nini boye kambo yembi boye alubite yaka epana. Donc papa asepeli makasi bato nyonso bazalaki wana basepelaki makasi et c'est ma première prophétie. Lui, vraiment, ce garçon, il a un don de Dieu. Nous avons utilisé ma casse directement à Zungai. Nabandi ko zoaba affranchissement, affermissement plutôt. A eu affermissement. Après, na leki na baptême. Après baptême, nangai. Nabandi ko servir Nzambe na kati église. Toye kokutana na 2000 ans. Kaka na Chikapa. Na église la sémence de Dieu. À partir de la sémence de Dieu, tu sali orchestre la bonne sémence. Nazo kanisa su koloana papa kiziami na kibila. Ayaka na Chikapa na campagne. Ayena groupe La Puissance. Na kati ya stade. Biso na groupe na biso na madame na nga plazo yemba mama tete na bandeko mususu. Tango to yembi, nous avons reçu aussi la première prophétie. Il y a groupe na biso mobimba balobi bana oyo kandenge ba telebi na moni papa kizami na lobi la puissance boyembi kitoko mais nzambe azoyebisa ngai na minito nde na telebi liboso awa que bana oyo ba bouger trône na ye ba bouger trône ya nzambe nzambe a telemi pona ko sopa mapamboli na sika o na kati ya campagne oyo. C'était notre première prophétie na groupe na biso mobimba et à partir de là mafuta wana e bandi na biso. Ah, à partir de là mafuta wana mafuta e bandi donc sopani et tango sopana ki wana ça va inspirer mi wata lo wimbo côté ya yo moko bien sûr. Tango to sali to longwe na campagne Dieu nous a inspiré pour la kosala album. Notre premier album Zambi wa Isale. Zambi wa Isale. Zambi wa Isale là na Chikapa bande ko nyonso Chikapa. Wana ubezaki na ba 2000. Na 2000. To bimisi album Zambi wa Isale là. Ngai na yembaki na salaki composition ya nzembo. Salela ye Nzambe malamu. Kumisa ye abungi na nkembo. Yesu mobali kitoko akangola biso yende nkosi na Yuda alonga satana wana na ngoma na Golgotha wana na mukuse na nzembo wana na banda ko interpeller batu ete baya kosalela Nzambe nazolakisa bango bonté ya Nzambe be bolamu ya Nzambe oyo soko ozosalela ye okomona bolamu na ye yo okomona grâce na ye soko ozosalela Nzambe okozangela donc soko oza fidèle soko kangami na Nzambe kangami na ye na kati na yo bien aimé ozana ngionso okomona bolamu na Nzambe na kati ya vie na yo be okotémoigner yango nde titre on a zoaki na lobi salela Nzambe wana des albums wana première na 2000 à Chikapa na 2000 ans na Chikapa. Ah gloire à Dieu vraiment témoignage ni bozana ngo tango composa kanzembo wana Zamba inspira yo bafute sopana vraiment manze wana na mwisaba vraiment vous avez témoignage papa badi vraiment Nzamba za munene na kanisaka kaka prophétie ya papa kiziamina obikaka ndenge Nzamba telemaki to bandi musala tango bandaki musala na kati ya batoyo balandaka loyembo ozwaka témoignage bato basepelaki makasi apôtre na ngai apôtre Tujibikile Chibangu na église Bonne Semence a encouragé ngai
asambela po nanga lisusu alobi vraiment je suis en train de voir makambo ezotomwa manakati mwana aza mosali na nzambe mwana okokende mosika mwana okosala ma prophétie ba prophétie na ngai o nzambe apesa ngai o na garda kati lelo na kanisa kango tango nyonso nazosala mosala na nzambe na kanisa ka maloba wana alobi nzambe aza malamu azomakisanga kaka nzambe aza malamu po bolamu na nzambe elekiti na makanisi ya mutu elekiti na basava elekiti na bato oyo les hommes sages otomona moki parce que bolamu na nzambe ezaka na limite te sikoyo ntango oye na Kinshasa awa toza na chikapa toza na Kinshasa yawe ainspira yo ata nzembo moko te vraiment papa badi ntango nakomi na Kisasa tellement que nzambe aza déjà na biso awa na Kisasa nakomi na 2007 na bandi ma composition mosusu à partir ya awa parmi lesquels il y a album oyo l'invité Jésus-Christ l'invité Jésus-Christ l'invité Jésus-Christ wana lingolo badi l'invité Jésus-Christ nazwaki yango na Jean chapitre 2 verset 1 tina ba 9 na kati ya lisolo ya noce de Cana namoni makambo esalamaka na noce ya Cana nalobi vraiment bien aimé présence ya Yesu na vie ya mutu eza eloko mosusu ekreaka ba effet moko boye nalalaki namoni titre wana ezobimela ngai na 2007 titre wana ezobimela ngai invité Jésus bazolakisa nga noce de Cana bazoyebisa ngai lobela sur noce de Cana soki Yesu aye na kati ya vie na yo soki Yesu akoti afandi kati na yo il va transformer ta vie. C'est pourquoi c'est une prière oyo nasali azosenga ete nzambe naza na posa na ezali posa ya chrétien nyonso mwana na nzambe nyonso esengeli a invité Jésus na kati ya bomoi na ye po mokolo wana tango Yesu akomi na fete ya Kana bato bazalaki ebele mais présence ya Yesu na fete ya Kana echangeaki bisika mawe ekotaki esengo ezongaki Alléluia bisika pasi ekotaki mama esengo ezongaki makambo ya kitoko ezongaki tango Yesu bandeko basali fete na kati ya fete masanga esili batikali mawa oyebike na kati ya fete eloko esalaka esengo ezali masanga wana mais eloko ebanda kopesa esengo na kati ya fete na kati ya vie ya mondimi nyonso nde bisika message wana eyela ngai na kati ya bomoi na yo eloko oyo ebanda kopesa esengo elongwa soki oinvite Yesu soki akiti esengo ekozonga na vie na yo ndenge ngai wana baloba nyonso wana ozoyeba na kati ya nzembo na kati ya nzembo sikoyo est-ce que ososali osokoti studio oyebi nzembo bien sûr na koti studio osali pe clip nasali pe clip nasali clip wana na 2015 nde nasali clip na koti studio banda 2010 tina ekosilisa 2015 kaka mpona bamoyen ndenge tozobundabunda kaka tosali album wana tosali clip na biso l'invité Jésus-Christ na 2015. Merci beaucoup. Si nous sommes ensemble avec Kelly Boabo balancer biso invité Jésus-Christ on se retrouve tout jusqu'à tout là dans le même kitoko. Éternel, je veux marcher avec les signes de ta présence dans ma vie, comme tous tes disciples dans la Bible. Alléluia, Alléluia. Oh, oh. Yes, aujourd'hui, j'ai besoin de toi. Dans mon corps, sans toi je ne peux rien. Yes, Seigneur Jésus, inonde mon cœur. Alléluia.
excellence, viens dans ma vie. Inonde mon cœur de ta présence. Viens Saint-Esprit, l'esprit de paix, d'intelligence et de sagesse. Comble ma vie, c'est toi le consolateur des âmes abattues. Oh, oh, mon Dieu, j'ai besoin de toi, alléluia. Merci beaucoup, Loyembo Kitoko, l'invité Jésus-Christ. Muto Yakobega, na kati ya manifestation. Ezoloza na kati ya prison, muto Yakobega ezanga Jésus. Obeleli ya kitanga kaka. Ezolovandi na kati ya ndako na yo, oza sans papier na Amérique pe l'Europe, oza na Afrique du Sud, olobi na si na suki, muto akobelela. Yata bo passe. Eza kaka Jésus-Christ azelewi. Olobi na kati ya bombe wana ya sika wana. Osali combien de ces aussi titres combien? Les titres ezali 8. Ezala 8 titres. 8 titres. Na kati na ngo tozali na source de vie. Azali na azalité. Azalité. Azali na près de toi, plus près de toi. Plus près de toi. OK. Azali na près de toi. Près de toi. Tozali na tu es digne de louange. Tu es digne de louange. Tu es digne de louange. Tozali na wakuimbila. Wakuimbila. Tozali na eu nzambi. Eu nzambi. OK. Si on a bagnoso ala tosi tozo l'invité Jésus-Christ. L'invité Jésus-Christ. Maintenant, album so ezemuni lususu saleli pe clip. On a salé le clip ezali source de vie. Source de vie. Jésus, la source de vie. Jésus-Christ c'est la source de vie. Oui. Si ko ozuli ko ba place de vie. Jésus-Christ c'est la source. Vraiment, Jésus-Christ c'est la source de vie. J'ai natali na kati ya bomoi na ngai. Natali na famille. Natali na bakonzi. Natali na bato nyonso. Likolo na se. Tango na bwakamaki. Tango na zangaki. Soutien. Tango na zangaki makambo ya malamu na kati ya bomoi na ngai. Yesu aye kopesa nga vie. Vie na ngai se kweyaki. Ese silaki. Nazoyebisa bato ke. Pona kozala na bomoi. Bomoi ya seko. Bomoi sur le plan matériel, sur le plan financier, sur le plan intellectuel. Makambo nyonso source nango ezali Yesu. Okoki kozwa eloko te soki Yesu andimite ke ozwa ya. Yende azali soki ofandi epa na ye, tu auras tout. Azo pesa yo, azo fula yo. Tobengi rocher. Bisika biso tofandi. Rocher banda kobimisa mai tango Israël bazana nzala, bazana posa. Tango yo zana posa, Yesu soki akiti akosilisa posa na yo. Vie ekoti na vie na yo. Donc source de vie. Oyo nga nazali. Source de vie ya mutu nyonso. Une source intarissable. Yes. Eka ukakati. Yes. Ezana tango na pasi, ezana tango de sebu. Ya fula akaba. Zaba pambola pour le titre kitoko. Merci papa. Pour qu'on Jésus soit pambola. Amen papa. Dans la daloye boana. On se retrouve jusqu'à. Nakopesa yo nini na masosaleli ngai papa nazongisela yo nini na bola mosaleli ngai yo nazanga eloko ya kopesa yo mpo nyonso eutaka epa na yo nzoto nanga liboza napesi yo memanga bipa olingi loyembo kouta na sa motema na ngai ekotatola yo yesu nanga tokola na bango nzambe o baza na boloko boniboni ya mabenga nasali na mokili oyo se
omisali ya mboka na ngai olobela ngai ntango nyonso napesa yo nini nzambe ya Jean-Pierre Lwabeya nazongisela yo nini nzambe na ngai soki nazali na bomoye. Merci beaucoup pour la loyembo kitoko source de vie. Oyebi ke source ya bato nyonso eza bakisi tika bakisi yaka na source oyo epesaka bomoi oyo ezali Jésus-Christ de Nazareth. Luka ozwa te source oyo epesaka bato sécurité, source epesaka bato assurance ya vie eza kaka Jésus-Christ. Eza na kati ya libala na yo source oyo ekokopesa yo possibilité epesa yo capacité eza kaka Jésus-Christ de Nazareth. Sikoyo ntango osali bazembe nyonso osala projet na mosala na Nzambe, c'est toujours pour ramener bana na Nzambe to pe bato nyonso epai na Nzambe bakoka koadorer l'Éternel kokumisaka Nzambe kokotisaka esengo pe consolation na kati ya bana na Nzambe nde projet oyo toza nango grâce au Nzambe asali ngai il faut na transmettre yango epa bato bazwa yango epambola ebikisa etombola ekonsole epesa esengo ntango tozoyemba boye ntango nazoyemba invité Jésus nango nazoloba nzembo oyo soki moto azwi yango ekosunga ye ata na kati ya prière tu invites Jésus-Christ na kati ya vie na yo na kati ya prière yaka nkolo fanda na motema yaka nkolo yo fanda na motema yaka nkolo fanda na motema na ngai yaka nkolo yo fanda na motema donc ozo invité nzembo wana ekosunga ete ata na kati ya prière ozobeta ozosambela kati ya banzembe c'est pour amener bana na Nzambe na kati ya prière na consolation na esengo moko boye na reconnaissance ya Nzambe na biso. C'est pourquoi tozobundake etambola ebima ekende sikoyo okupo ebima mikolo oyo baproducteur baza te badistributeur baza te ekomi lelo bavoye soki moto okoti na bapage ya bato bafo mpona moto azwa bazembo alanda akomiswa te. Vraiment pour le moment toza na ndenge toleki epa na oboye papa bati na nzela na yo toyebi ke Nzambe akofungola nzela mosusu tobandi sikoyo ba oyo bazolanda ndenge bazolanda boye soki basepeli soki Nzambe asimbi bango baye balobi papa ron tozolingake banzembo oyo ebima etambola mokili mobimba bato bayoka yango ekonsole mitema. Donc ozala susi ke oyo etikali wana moto atelema abimisa bongo na ye abimisa asoutenir po nyonso ebima okokoyebisa te bato mokili mo bazolanda biso na Kinshasa na Brazzaville. Vraiment nazosenga mwana na Nzambe nyonso moto nyonso oyo asimbami na message na Nzambe message na nkolo na baadoration oyo na baméditation oyo banzembo oyo eza na posa ete ebima Nzambe aza na posa grâce oyo ebima ekende mosika mosala oyo ezosenga mbongo soki oza na mbongo na yo olobi ocontribue ete ebima ekende mosika Nzambe akozanga kopambola yo te bisika ozali ezosenga mbongo ya baclip ezosenga mbongo tosilisa studio nyonso tobimisa baclip toleka na baémission tolekisa yango na bachaîne ebele na bayoutube tokotakota bisika nyonso po ete ebima etalisama liboso ya bato soki osimba yaka tozali wana oluki papa badi ok topesi numéro na biso ya contact toza na 082 372 72 lisusu na 58 082 372 72 na 58 yango nde numéro ya WhatsApp na biso pe soki olingo contacter biso na WhatsApp ocompose kaka numéro wana 082 372 72 58 okozwa biso. Siko soki mutu alinga bekisa bino na bafete oyo toza deja kala mingi te tokota na fete ya Noël na bona bien sûr tozali disponible soki OCP toya na kati na manifestation boza nango tokomisa Nzambe longo toza disponible pour répondre à l'invitation. Merci beaucoup papa Aro. Nasepeli mingi ndenge
voyez qu'on répond à l'invitation de mission. Naza na mutuna moko na yeda tuna yo. Oza na communauté à EJCC. Dès ba relation na yo na ba yebi yo en général, ko ba dans EJCC. Na ba yebi yo so za na Kinshasa. Est-ce que tout en a kana ba bo bien. Vraiment, depuis naye, nous avons eu l'occasion de kukutana na ba yembi ya awate. Mais balingaka bango nyonso. Bayemba kitoko, surtout ba oyo bazali dans la vérité, ba oyo bazo adorer nzambe na biso. Detina do yebi ayeba zebo ilangwisa yo. Obekata koyeba. Vraiment, tozala ndeko Mike Kalambai. Ouais. Na sepelaka ne makasi. Pasteur Moïse Biye. Jodin Kachama. Ouais. Ah, vraiment, papa nanga wana epata biso. Na Chikapa. Ti awa na kisasa na Zolanda ye. Zana mama Laure Mbongo. Papa Patrice. Donc bazé belé bango nyonso na sepela na bango. Nzembo frère Mike Kalambai kuikala ni Yesu. Kutamba byonso bananga bani. Ontu ni Yesu kenu kengela chintu bwala. Kumanya Yesu kuikala ni byonso bananga bani. Muntu ni Yesu kakukengela chintu bwala. Padi Yesu umoyo wani jitekemena jabu tumbi. Mima ni Yesu chakukengela chintu bwala. Bwaba jelu ni basantu amasala ya mujulu. Sendo a muntu wabienze dibiabi kemesha bantu zambi. Vraiment nzembo wana alinga kango makasi ndeko Mike Kalambai. Vraiment nzamba pambola bisika. Merci beaucoup. Yeba wana tubibodi déjà tout ça na bakolo pona kubabela makozi na makozi. Vraiment. Basi ya lega tukubi déjà na suka ya édition. Ko saluer pasteur na yo ko pesa susu mwasi na yo. Connaissance na yo ba relation na yo. Bonsoir. Ok, merci mingi. Napesi yo merci papa Babi. Ndenge oyaminga ina émission na bande nyonso ba technicien ou ba ingénieur na sepeli makasi. Samba pambola bino nyonso. Na pesi merci na papa na ngai Paulin Iwanga. Évêque ya communauté EJCC na papa Eli Mutombo, papa Raphaël Kadima. Bazali ba tête ya communauté EJCC na pesi bango nyonso mbote na kombo na Yesu Kristo na bosanité madame mon épouse mama Tete Thérèse Bemba. Nzamba pambola yo ndenge ozosala pe musala na nzamba en tant que prophétesse en tant que moyembi nzamba pambola bisiko ozali pe papa Walesa vraiment na sepelaka ne pe mingi nzambe atombola papa oyo amema ba ame liboso na nzambe na kumisi nzambe pona chaîne Show TV. Vraiment nzambe apambola chaîne oyo petit frère na ngai Emile na yo ki azolanda ngai na minute oyo alobi na fandi liboso ya télévision na zolanda na bana na ngai nyonso bisika bazali nzambe apambola bino nzambe azwa lokumu na nyonso tosali. Merci papa Bati. Merci beaucoup papa Aro. Tamba pambola yo. Merci. Dès qu'on répond à l'invitation na biso. Merci beaucoup. Ezala bala liboso te bala suka te soko zaka na programme bengi biso o ezali ndako na bino zamba pambola yo. Merci beaucoup. Merci beaucoup na bato yo bavandi na banda balanda biso okozi na bakoza pambola bino koza pe na luté kangaba kaka na Show TV la chaîne de la démonstration dès na unda lo bakabigi pour l'espace oyo nazali kopesa nanu wale sa show papa na biso atema malamu atema munene na baba Angel na pamboli bango bisika bazali na bandako nazali ko pambola susu bado wale sa trésor wale sa na pesi su Jonathan Josué bon wale sa na pesi bango nyonso bote bonsoir bisika bazali na bosalité du pro place ozali zaba pambola yo na bosalité passer Congo papa Bousselé place ozali zaba pambola yo apambola pe mwasi na ngana bana na lubi ba merveilleux na chaîne mobimba ya Show TV zaba pambola bino soki bazaba Jésus a été numéro muso suka surprise ko ezali zaba lola apambola bino au prochain numéro bye bye. Cantique de degré.